Bon, la famille, naomona ba message na bino, bokomela nga nini otika mama mama Blanche na tiki te. Nazo travailler autrement. Diminue. Nazo travailler autrement. Nazo travailler. Nese bo matingami papa procureur. Donc on a comme pour travailler autrement. Mais Cornélie dossier non eza ndo tanga na belle campus. Mambo nyonso na mobali na ya chantre chrétien. Oyo bosala bombanda naza makambo nyonso aussi sans communication na belle campus non ya euh, biso toza problème personnel na bino te tozobundisa corps de christ te toza kaka besoin toyeba vérité mama blanche akufi na nini réellement na nini. Cornélie, opesaki adresse te, opesaki adresse te. Soki opesaki adresse, en tout cas oza na culpabilité. Yo moto opesaki adresse, bino moto bosalaka bokoma koteya bato, bino bokorige Nzambe ndeni? Nzambe bakorigaki te. Adresse oyo opesaki ntango yo osalisi nzoto ebetisi pasteur Marcelo libaku, aluli yo. Nga nazo travailler, pasteur Marcelo nayebisaki yo, tu t'en fous, tu t'en fous, tu oko s'en foutre te, oko s'en foutre te. Mpo soki efaki ko s'en foutre, mais oya kopesa explication te dimanche, okoepesa biso vrai certificat de décès ya mama Blanche. Nazalaki occupé, yonga bomoni ke likolo nasali ba live te po connexion mpe a na Chine ezocomplike nga. Chance ke natikali nanga kaka na 2 ou 3 jours mpo nazonga. Donc pasteur Marcelo, okopesa biso vrai, okopesa, omoni audience na yo ekozala publique, procès na yo ekozala publique. Pasteur Marcelo, procès na yo eza public, ekozala pa public, population mpe ekoya. Omoni nde otindaki bandima ya compassion, ya compassion badefendre yo, bakoka kodefendre yo te parce que yo moko baza bato bayebi kozochange maloba. A olobi x, a olobi y, a olobi z. Donc procès donc ekozala public déjà. Kuna moni bino, yo ozala komonela famille ya mama ya mama Blanche mpo omona bango ke baza na bapossibilité te, mais l'État ezwi bango en charge. Pour ton information, j'ai travaillé sur ça, oui. Natingama ya procureur ya pamba te, natingama ya procureur ya pamba te. Mosala esalama, oyebisa biso na nani asignaki et pourquoi pas yo moko le mari ozalaki wana sur place, osignaki te na acte de décès. Docteur oyo atikaki makambo ne nyonso mpo kombo osalelo makambo mbangu mbangu, ozwa vol na moins de 5 heures du temps, ozwaki solution nyonso, aza nani na Turquie? Oyebisa biso pourquoi na acte de décès na ye nkombo ya Tunasi ezalaki te, parce que ti akufaki azalaki marié non? Oyebisa biso, oza na baincohérence, hein? Oza na baincohérence, hein? Mpe yo nanu bosali bokaboli biloko te, yo oweli kobala. Ntango mobali akufaka, bafamille ya mwasi bayaka kozwa biloko. Biso mpe ekomi tuna biso, mwasi akufi, biso mpe bafamille ya mwasi tokozwa biloko, tokozwa. Mais à part kozwa, yo koyeba mpo yo olingo tia biso lokola ke baovandelo mpo na mbongo wa toyebi ke okosa. Siko lokola toyebi ke okosa, tondimi ke famille ya mwasi ekozwa, mais yo faut ino avant ezwa, yo faut oyebisa biso mama akufaki na heure nini, mama baoperaki ye heure nini. Mama akufi na 23h45, de opération nini oyo bozwaki rendez-vous fo osango na 23h45, alors ke bino bana na Nzambe bolingaka butu te, ndeko ya minuit mpo milimo mabe ezalaka au rendez-vous. Pourquoi yo olingaki baopere na minuit? Pourquoi? Mais mama asolaki na mama na ye ti 23h45. Siko ntango akataki telefone nde mbala moko akɔtaki na salle d'op po problème mpe koto wana eza bato baotiaka te. Tokoya, tokoya, en tout cas tokoya. Connexion na bundani na connexion awa na Chine, connexion TikTok basi bato boyaka na Chine boyebi yango. Bomoni nga naza mpenza mingi te. Bon là, nazo travailler autrement, diminue. Nazo travailler autrement, donc nakomi pour travailler autrement. Mais Cornélie, dossier no eza nde otanga na belle campus, makambo nyonso na mobali na yo ya chantre chrétien oyo bosala bombanda, naza makambo nyonso aussi sans communication na belle campus non ya biso toza problème personnel na bino te, tozobundisa corps de Christ te. Toza kaka besoin toyeba vérité, mama Blanche akufi na nini réellement, na nini. Cornélie, opesaki adresse te? Opesaki adresse te? Soki opesaki adresse, en tout cas oza na culpabilité. Yo moto opesaki adresse, bino moto bosalaka, bokoma koteya bato, bino bokorige Nzambe ndeni? Nzambe bakorigaki te. Adresse oyo opesaki ntango yo osalisi nzoto, ebetisi pasteur Marcelo libaku, aluli yo. Ngai nazotravaille, pasteur Marcelo, nayebisaki yo: tu t'en fous, tu t'en fous, okos'en foutre te, okos'en foutre te. Mpo soki efaki kos'en foutre, mais oya kopesa explication te. Dimanche okoepesa biso vrai certificat de décès ya mama Blanche. Nazalaki occupé, yonga bomoni ke likolo nasali balive te po connexion mpe a na Chine ezocompliquer nga. Chance ke natikali nanga kaka na 2 ou 3 jours mpo nazonga. Donc pasteur Marcelo, okopesa biso vrai, okopesa. Omoni, audience na yo ekozala publique, procès na yo ekozala publique. Pasteur Marcelo, procès na yo eza publique, ekozala pa publique, population mpe ekoya. Omoni nde otindaki bandima ya compassion, ya compassion, badéfendre yo, bakoka kodéfendre yo te, parce que yo moko baza bato bayebi kozochange maloba. A olobi X, a olobi Y, a olobi Z. Donc procès donc ekozala publique déjà. Kuna moni bino, yo ozala komonela famille ya mama Blanche mpo omona bango ke baza na bapossibilité te, mais l'État ezwi bango en charge. Pour ton information, j'ai travaillé sur ça, oui. Natingama ye procureur ya pamba te, natingama ye procureur ya pamba te. Mosala esalama, oyebisa biso na nani asignaki et pourquoi pas yo moko le mari ozalaki wana sur place, osignaki te na acte de décès? Docteur oyo atika makambo nde nyonso mpo komba osala makambo mbangu mbangu, ozwa vol na moins de 5 heures du temps, ozwaki solution nyonso, aza nani na Turquie? Oyebisa biso pourquoi na acte de décès na ye nkombo ya Tunasi ezalaki te, parce que ti akufaki azalaki marié, non? Oyebisa biso. Oza na baincohérence, oza na baincohérence mpe. Yo nanu bosali, bokaboli biloko te. Yo oweli kobala. Ntango mobali akufaka, bafamille ya mwasi bayaka kozwa biloko. Biso mpe ekomi tuna biso, mwasi akufi, biso mpe bafamille ya mwasi tokozwa biloko, tokozwa. Mais à part kozwa, yo koyeba mpo yo olingo tia biso kwake baovandela mpo na mbongo wa. Toyebi ke okosa. Sikoyo lokola toyebi ke okosa, tondimi ke famille ya mwasi ekozwa. Mais yo faut eno avant ezwa, yo faut oyebisa biso mama akufaki na heure nini, mama baopéraki ye heure nini. Mama akufi na 23h45, donc opération nini oyo bozwaki rendez-vous faut osala yango na 23h45, alors ke bino bana na Nzambe bolingaka butu te, ndeko ya minuit, mpo milimo mabe ezalaka au rendez-vous? Pourquoi yo olingaki baopérer na minuit? Pourquoi? Mais mama asolaki na mama na ye ti 23h45. Ntango akataki te.